Bonjour, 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 mbote mingi na bino surtout bolingaka maman Elia Anit. Napesi bino ba mbote, j'espère que bolamuki bien. Ebwe mavimpi habari zenu. Maluka imoyo, j'espère que bolamuki bien, j'espère que boza bien. Kola kolamuka nde na ba toujours que za habitude te tango Nzambe apesi yo mpe mabomoi. Koyeba na kokumisa Nzambe kopesa Nzambe ya merci. Merci mingi na bino surtout baye bolinga maman Elia Anit, oyo bosepela maman Elia Anit, oyo botaka ba émission ya maman Elia Anit. Mais mingi mingi na ba question oza moto akanda kotala ngai te mpo kosepela no na ngai te soki oza moto akanda kotala ngai te mpo kosepela no na ngai te soki oza moto aketo kotala ngai te oza fanatike revolte kotala ngai te oza moto ya motema bololo kotala ngai te oza moto ya motema ngai kotala ngai te oza motema likundu kotala ngai te surtout yo na ye na ye kuna. Aha. Merci mingi na bino oyo bolinga maman Eliane Nitu, bino ba oyo bosepela na maman Eliane Nitu, bino oyo badina ba émission ya maman Eliane Nitu. Nzambe apesi biso tongo ya lelo, tobanda kokumisa Nzambe, topesa Nzambe merci parce que oyo na palate ezalaka ye, tozalaka na eloko ya kopesa Nzambe tata te. Mikolo ya opération ezali ke sukola entourage na yo, sukola entourage. Mikolo oyo bengana banguna pembeni na yo. Longola banguna na mipanzi na yo. Nettoyer entourage na yo. Nettoyer entourage na yo ndeko ozotala ngai. Nettoyer entourage. Moto akosala yo mabe se moninga bomelaka na ye. Moninga tovanda na yo yoyo opesaka nga gentil ya monoko okolingaka nga ye kaka soki omoni nga nazali soki napesi yo mokongo bondoki nyonso ebimi mikolo oyo operation sokola entourage bato bozobenga nga bozobenga nga bozobenga nga nabaki ke sikoyo motu nyonso akobenga nga osaleli nga voice otindi nga mpo otyeli nga mpo émission koya na nsima ekozala émission ya batémoignage ya mabe oyo bato basala bato na bango awa tokomela su maloba te tozoloba oyo effort ya mabe oyo baninga basala biso ya mabe oyo mwana tata na mama basala bandeko na bango ya baninga oyo ba amis ennemis. Donc les amis d'enfance, ce sont les amis ennemis, les amis d'enfance, les gens avec qui vous avez grandi dans les quartiers, les gens avec qui vous avez étudié, les gens avec qui vous avez partagé le pain, les gens avec qui vous avez passé votre enfance là. Les amis d'hier, ce sont nos ennemis d'aujourd'hui. Mbuma oyo ezala na kati ya lidesu, yango nde esala nini? Yango nde eliaka lidesu. Moto mosika asalaka moto mabe te mpo ayebi ye te. Moto asalaka moto mabe eza kaka moto oyo ayebi yo, ye nde akosala yo mabe. Oyo ekomeli mama mokonzi, la première dame du pays, la maman de la nation, la très distinguée première dame, Mama Denise Nyakeru Tshisekedi, Mwachika. Ntango amoni naboka litama lokola Mama Denise. Oyo ekomeli Mama Denise. Entourage. Entourage. Tokotya batémoignage ebele, bavoice bokoya na émission oyo ekoya, bato babalobisa batémoignage oyo ekomela komela bango, mais lokola baza baanonyme ya makambo na bango, moya koyeba eza te. Mama parce que aza première dame, yango wana ngai moko kutu mama oyo Eliane Nitu basalelanga baémission mpona koboma mosala na nga service traiteur. Mais lokola Bible elobi ke bakobundisa bino kasi bakolonga bino te, basalelanga baémission ti mpo na service traiteur. Bozwaka ye te, aza ndoki, atiaka masuba, atiaka boye, bozwa ye te, aza moto ya bakisi, asalaka mingi bongo mpo aza na bakisi, baza bato ya maikari. Boyoka te, boyoka baémission ezali, bokende kotala makambo na biso eza ya lokuta. Ngai oyo soki naza koloba bomi parce que nga moko je suis passé par là, boyebi yango bien. Ya komona nazoya koloba aire nyonso nalekela wana, mais bakongole nyonso baza bazoba te, bakongole nyonso baza bazoba te. Bayokaki ti, mais basali baanalyse, batali, babi: "Non, ça c'est la jalousie." Zuwa moto ekolobisa bato boye, mpona mutu nyonso oyo alinga aza konuire na vie na yo, mutu nyonso azotouche gagne-pain na yo, mosala osalaka efo ebeba. Ndoki, ndoki. Mutu nyonso alingaka bolamu ya moninga te, ndoki. Mutu nyonso atongaka mutu oyo balia na ye, bamela na ye, ndoki. Elakisi zuwa oyo ezalaka na kati ya motema, sikoyo ekobima libanda, eza komanifeste yango sikoyo. Bakongolais so baya bazoba te, bayokaki ti wana naloba ya nga moko, bayokaki, babi te, basali baanalyse, babi te, bato oyo basali makambo oyo bayokelaka mama Elia Nitu jalousie, yango balingi basala nini? Baboma mpe mutu basala, babi mosala na ye il faut ekufa. Il faut liloba suka ezalaka na maboko ya Nzambe Tata. Mosala ni faut ekufa. Moto akoya kaka boye mpo na service traiteur: "E mama, naye kozwa yo kaka mpo nalingaka yo." Mais tala, moto alobaki na nga boye: "Kozwa ye te, ozozwa ye mpo na nini? Kutu azalaka na ye cher, mpo na nini ozozwa ye? Yokaki émission basalela ye te." Abina abina motu ngai mama Nitu ou rien. Nalaka mwana na nga mokolo kobala so na bomoi mama Nitu, motu fasala mariage wana ya bomonaka ti lelo. Mosala na ngai nasalaka kaka eke liboso. Mpo na nini? Mpo eza Nzambe nde moto asala nini, Nzambe nde moto abundela ngai, Nzambe nde moto abundela ngai. Bomoi ti lelo nde naa boye, naoki kosala bacourse na prestation. On est mardi aujourd'hui, na semaine na prestation to naobima, naoki esala bacourse ti bomona yanga ti lelo natelemi, naza koresiste, eza mpo na Nzambe. Mais basalelanga makita, basalelanga baémission mpo na mosala na nga ekufa, mais Nzambe abundelanga, mosala na nga ekufa ta. Bato balingaka nga, balingaka nga kaka. Bato basepelaka na nga, basepelaka na nga kaka. Cette année là, la providence, 17 ans d'expérience, 17 ans d'expérience, d'existence, de succès, oui. Bakobundisa bino kasi bakolonga bino te. Eya liloba Nzambe. Soki omoni mutu nyonso aza kobundisa, aza kosala mabe mpo na yo, ata bozalaki kolia, bozomela, bozoseka, na kati na ye aza na likunya, aza na likundu, azosala o sourire jaune oyo eloba bafrançais, azosekisa mpo asekisa. Soki omoni moto alingaka kobomela yo barelation, moto alingaka kotya na mito ya bato, na mitema bato bayina yo, motu mabe. Yango lelo naye koloba: nettoyer l'entourage. Entourage, sokola yango. Ata aza mwana mama no na tata nyonso, asoko mabe, tia ye na mopanzi. O ami d'enfance, tia ye na mopanzi, o na mopanzi. Mambili ya bele fa, kende kobandela nzembo. Mambili ya bele, ko oza bomoi, kende obandela nzembo wana, s'il te plaît. Kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Esiko na ba 1950, kikamarade ya bomwana elekaka bondeko wana. Esiko na 1950. Lelo oyo, lelo oyo bato bayokela baninga mitema mabe mingi ezaka bakamarade ya bomwana. Ata oyo kokoma kogénéraliser te, m'en fous, na généraliser déjà, parce que ntango bozokola na baninga esika moko, oyo koza ata mosusu aza mwana moto ya mbongo, oyo akoza aza na ye mwana pauvre, vie ya baparent ezalaka vie na biso bana te. Soki obotami na baparent moko ya mbongo, yo okoli oza na mbongo te. Moto abotami na baparent pauvre, akoli azwi bozwi, yo bando ofinga baparent na ye te. Yo faut mitala kosala concurrence na baparent te. Oyo baparent na nga bazalaka boya ye baza, yo osala nde concurrence na bino. Mitala yo ndenge okomi, vie oza nango na oyo moninga aza nango. Otali eh, mais nga azalaki mwana moto ya mbongo, mais nani eloko te, mais yaki mwana mobola, aza na vie koleka ngai. So oza motema malamu, okumisa Nzambe. So oza motema mabe, motema ekomi yo bololo. Entourage, entourage, trop bon, trop couillon. Entourage lelo mpenza tocomprendre. Botala bato baza pembeni ya mama mokonzi, première dame. Oyo ke vous ne manquez de rien. Mama motema malamu, motema boboto. Aza kopesa. Atiki bino te. Motema malamu. Nakotisa bato ya sika na cercle te, bazala mosika. Mais bato na nga kala. Yango wana ba anglophone balobaka don't trust anybody. Ne fais jamais confiance à quelqu'un. Pas de confiance. Omoi mokili ndenge ebebi. Entourage baza kolia, baza kaka bango wana mbuma madesu. Kaka bango wana. Bango moko bazaka na mama, basola na mama, bango moko baza ko enregistrer mama. Quelle idée. Jalousie. Faut tokweyisa ye. Faut tokweyisa ye ndenge na biso tobandaki kosala, tozosala biso nyonso tout. Lelo oyo ata azopesa biso, mais ye aza mama mokonzi, bandeko destin. Mutu na mutu aza na grâce na ye, ngolu, ngolu kalkila Nzambe. Mama Denise, orpheline de père et de mère, ntango azalaka bébé, ayebaka te ke un jour aza première dame. Mama Denise abandi na président te ke o président akomi président abali ye te. Abanda na président, président aza président te. Azaka simple citoyen neti yo na ngai. Simple citoyen, boyokaka nani ndenge alobaka, amela ba whisky na nga parce que batambolaki esika moko. Bamelaka ensemble. Mais lokola Nzambe déjà tcheka déjà na Nzambe déjà ayebaka ke te. Maman Denise, ba parents ne batikali na ba mois soki na 9 mois, orpheline de père et de mère. Mais Nzambe ayebaka ke yo un jour okokoma mama ya nation na yo. Okozala première dame. Nzambe apreparaki yango déjà. Eza Nzambe moto apreparaki yango déjà. Abandaki na mobali kaka te mbala moko boye mobali aza président. Abandaki na mobali ntango baza ba jeune. Bomona ba photo na bango ya jeunesse. Bomona ba photo ya jeunesse babandaka baza ba jeune. Bomonaka yango. Avandi na mobali na ye. Interview moko président asala batuni ovivaka ndeni. Avina vivaka par le moyen de ma femme, ma femme elle est aide-soignante. Oui, azosomba mai na ndako, azosomba lipa na ndako. Oui, azaki na mobali na ye. Mais ntango Nzambe asali ekokisami ke papa akomi mokonzi ya mboka. Asala nini? Amela champagne te, alia bifteck te, alia caviar te. Mais botela motema malamu. Aboyi baninga te po ezalaka bato mpe baka bozwi epesi bokeseni. Bato mosusu bazalaka soki azwi atiki bato akala kimi azwi na ye bato ya sika. Eza kutu malamu soki ozwi bandeko botalanga po boyebi mikolo actualité ezotourne kaka wana kaka. Yo na biso sokola nettoyage na yo. Soki mama atikaki entourage na ye wana azwi bato ya sika, makambo oyo ekoma te po bato wana ya sika bayebi mama te, balia na ye te, bamela na ye te, baye kosala kaka mosala. Mais motema, motema malamu eza mabe. Mais motema malamu nazwa baninga na nga, natika bango na pasi te, bazala kaka ceinture na ngai, nazala na bango, nalia na bango, namela na bango. Botala motema ya moto. Mais kaka bato oyo alie na bango batubi ye likonga na mokongo te, mais na motema babimisi mama Denise makila. Batubi ye likonga na motema, babimisi ye makila. Nzoka ntango baliaka bamelaka bango na motema basepelaka te. Mpo na nini ye? Mpo na nini ye? Moto azolia ye moko te, Nzambe akobundela ye. Alie ye moko te ntango azalaka nango te, aliaka na bino bajuda na ye. Ntango azwi yango alie mpe kaka na bino. Moto ndenge wana bandeko, ata bino moko, ata mabe yango. Ntango azalaka nango te, azalaki na bino malamu. Ntango azwi aboyi mpe bino te, aza mpe kaka na bino. Mais bino bopréféré botubeli konga na motema. Nzambe atikaka bana ye te. Maman Denise, c'est la mère de la nation, la première dame du pays. Oyo nyonso biso kutu ekoti na gauche ebimi na droite ekei. Soki nanu moninga bokola na ye asali yo mabe te, ocomprendre makambo oyo te. Soki nanu moto bolia ne bomela entourage na yo asali yo mabe te, ocomprendre makambo oyo te. Soki ekomela yo nanu te, moyen comprendre yango eza te. Il faut ekomela yo po comprendre. Il faut ekomela yo po comprendre ke hey, esalaka nde mpasi boye, eswaka nde boye. Soki mutu moko alingi adestabilize yo, bolia na ye te, bomela na ye te, eswaka mpenza te, wa okipe te. Kasi mutu oyo bolia na ye, bomela na ye, soki asali eloko ya mabe, ti okozala na kati ya cercueil, okobosana te. Kolimbisa moto eya kobosana likambo te, moto akosa te. Tio ata oza na kati ya koma, okomi kokanisa makambo basala na mokili, likambo wana ekozala okake motu bo asalanga boye, motu bo asalanga boye. Opération sukola entourage, nettoyer entourage. Quelle idée! Bovandaka na mutu, bozolia, bokomela, bozo enregistre ye. Wana motema nini? Koluka ke donc toboma ye mpenza ko? Toboma ye mpenza. Asila. Kotouche na réputation ya mutu ezalaka jete. Réputation basomba yango te. Basombaka réputation te. Yango wana eza kaka ke il faut bato ya mayele bazala basala baanalyse, babaka ah, awa jalousie moto elobisaki moto, awa eza motema mabe, awa eza boye. Mais biso surtout on ne réfléchit pas pareil. Tout le monde a sa réflexion. To réfléchisa nde moko te, moto moto na ndenge na ye. Surtout bato ya mitema mabe, bango babetaka sete eh, eh, eh. Moto nyonso to azalaka na moto asolaka nde ase confiera na ye. Azalaka. Même Yesu abanda kotuna bayekoli na ye, azoloba nde botamboli boye, baoloba nini mpo na nga? Jésus Christ, bazoloba nini mpo na nga? Bamosusu bayebisi baondima na bango te koza mwana Nzambe, baozela mwana Nzambe mosusu asala nini aya, baondima yo te. Jésus kutu Judas oyo esalami oyo yango esalaka na Bible. Judas ntango atekaka Jésus, bapesi ye mbongo, encore mbongo ya bibende, makelele ebele mais valeur moke. Bapesi ye mbongo ya bibende, bapesi ye bapièce, ateki Jésus. Ntango amonaki monyokoli oyo bakomaki kosala Yesu, ake kozonga, ake kozongisa mbongo. Abi te, bozwa mbongo na bino, botika ye. Balobi te, yo so otekaki ye deja te, oso otekaki, tozwa susu mbongo te. Opération esi esalami, toyebisaki otekela biso ye, otekelaki biso ye, osozwaki mbongo, biso tokozwa mbongo te. Na soni wana ya komona ke ah, nasambwe, nasambwe ngai disciple, ngai Yudasi nasambwe. Soni ekota Yudasi. Juda kenda amitya singa na kingo kan amiboma. Soni na regret komona ke ah, ngai oyo nazalaki na ye mpenza proche, mokili sikoyo emoni ke ngai nateki ye epuis na mbongo moke. Soni, Juda amiboma. Amiboma. Ya na mabe mosusu osali mutu ata ozowangana, ya na bato mosusu bawanganaka makambo, akowangana makambo, azo rejete nyonso en bloc. Boye nga nalobi boye te, nga naloba boye te, akosi, eza boye te, naloba boye te, nyonso kaka oyo bakosi. Nzoka conscience, mutu moko te akoki kokosa conscience na ye. Ntango okende na toilette, ozonena na cabinet, ozokanisa obi ata na wangani na miso ya bato, me likambo oyo nalobaki yango, ata na ondima yango te na miso ya bato, nalobaki yango, ata nazowangana, nalobaki, nasalaki, ngamu nasali boye, ngamu nasalaki boye. Mutu akosa conscience na ye te. Juge na biso ya liboso ezalaka conscience na biso. Conscience nde ezalaka juge na biso ya liboso. Oyo ekomeli mama. Ekomelaka nango bato, mais lelo ekomeli première dame. Biso nyonso tozomona ti, toyebi ti, toloba yango tout le temps ti. Ezala président satondisa bato ya Belgique na gouvernement, atali ti bacombattant de lutte na ngai, nazalaki na bango, na kotika bango te, nakende na bango wana. Motema mabe to motema malamu? Est ce que bato oyo badétruire mama Denise baza bato ya mosika te? Kaka oyo aliaka na bango, amelaka na bango ti. Mama kutu akoteli moko, mama kutu akoteli moko, abi te, ndenge oyo oyebeli eza ndenge nayebeli ye te. Allo, bonjour, ça va? Omoni kaka na okoma te, hein? Na orappele yo, je te rappelle. Tala confiance ya mama Denise à défendre Sylvie. Alobi te, tala, bazoyebisa mama Denise ke omoni ke bana Sylvie. Mama alobi te, ndenge yo oyebeli ye, ndenge ngai nayebeli te. Quelle confiance, quelle confiance! Bazopesa yo songisongi na kombo ya motu mozodéfendre. Mama abi te, ndenge yo oyebeli ye eza ndenge onga nayebeli ye te. Donc mama, il avait confiance à 1 milliard pourcent na Sylvie. Mama azalaki na confiance. Nzoka mama se trompaki sur toute la ligne, elle s'est trompée. Mpo na nini asali confiance? Mpo aza motu ya kokanisela bato mabe te. Voilà pourquoi asalaki confiance wana. Eza mpona kotalisaki bandeko, toyeba kosala attention, tosala attention. Lelo oyo porte ya oya oyemba Fally, Fally yamba nini? Yokenda na ye, yokenda na clé, yokanga cadenas, krakacha, yokenda na clé, yokanga cadenas. Soki baserrure babunga, hein? Porte oya cr cr verrouillé, porte ekomi verrouillé. Oyo bozwaki bobomba esila te, porte ekangami cra cra. Bakanga porte deux fois kuna, deux fois te, ekangami 10 fois, cra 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 cra, 10 fois porte ekangami, porte fermé. Mpo na nini? Mpo na mitema na bino ya likundu, mpo na mitema na bino mabe, vouloir détruire quelqu'un qui vous a aidé, quelqu'un qui vous a donné du bœuf, du beefsteak. Motema mabe, moto nyonso asa likambo motema mabe azalaka ndoki. Oyo aza ndoki eza nini? Ndoki eza kaka moto oyo aza na maseke na moto te, mpo na kati ya zamba banyama mpe baza na yango. Ndoki aza moto oyo aza kolukela moninga na ye liwa. Ndoki ya vie na nga eza yo, oh, oh, oh. Ndoki ya vie na nga eza yo, omiyebi ye. Ndoki ya vie na nga eza yo. Mona ayemba efandi, aloba ti ndoki aka moto ana maseke na moto te, mpo na kati ya zamba banyama mpe baa na maseke. Ndoki aza moto aza kolukela moninga na ye liwa, moto alukelaka moninga na ye liwa, moto abebisa réputation ya moninga, moto akoselaka moninga makambo, moto alinga kodétruire moninga. Ye nde wana babengi ndoki. Bongo kindoki eza nini? Kindoki eza makambo mabe ti. Ata babako o ndoki alie mutu nde nango, omona place ndoki azwaka mosuni ya moto, azolia kaka, azolia yaka nango kaka. Maloba tolobaka o ndoki aleye, ndoki aleye. Ndoki aza kaka moto asalaka motu mabe, moto ake kobebiselo mosala. Esika osalaka mosala na yo, aza ndoki. Moto azobebiselo réputation, aza ndoki. Moto azoba makambo ya lokuta na kombono, aza ndoki. Bokindoki yango ezala ya ndenge nini? Et puis bato ya lokuta baza na kombo ya Nzambe na monoko kaka. Banga Nzambe, banga Nzambe. Bato bakoselaka bato makambo baza na kombo ya Nzambe na monoko na bango na ndenge akosakana te. Kombo ya Nzambe na monoko, mais motema ya nyoka, motema Kayin, bakayina. Oyo nyonso elekeli mama Redi Amisa yemba mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Banzemba mokili oyo tolobaka, banzemba mokili, ba trois fois saint bave na mokili, bakasi baiva na paradis. Ntango baboyokaka banzemba mokili te. Eyoka sikoyo nzembo ya mokili oyo Redi Amisi ayemba. Mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Eske nzembo wana eza mabe? Eya nzembo ya mokili, eske eza mabe? Eza conseil oyo baseli mama Denise. Lelo oyo soki mama Denise baza so na pouvoir te, oyo akoyaka akosala erreur oyo te mama Denise asalaki, tokomi obenga yango erreur. Ok, ezalaki erreur te, mais lelo tobalisi yango, tokomisi yango erreur. Ok, elle, elle a fait du bonheur, la bonté du cœur, yango eloko ye asalelaki, l'amour du prochain, yango ye asalelaki. Mais lelo tobalusi langage, asalaki erreur. Ok, ntango asalaki ezalaki erreur te, c'était la bonté du cœur, la reconnaissance, l'amour du prochain, yango asalaki. Azwi mikumba nyonso to wana, ake nango. Nazwa bato nakolaki na bango, nazwa bato nasala na bango, nazwa bato natambola na bango, nazwa bato togaliraka na bango, nakende na bango na palais présidentiel. Nzoka aza komema banyoka sanki ayeba. Awa Fally ayemba ndoki aza moto ana maseke. Est ce que tomona moto ana maseke te na kati ya zamba? Banyama baa na maseke. Ndoki aza moto aza kolukela moninga na ye liwa. Oboyoka banzembo mokili te, nzembo wana eza mabe? Boyoki, est ce que eza mabe? Eza nzembo ya liteya ti. Bandeko, nettoyage, moto nyonso to anettoye, talaka déjà. Et surtout soki nyoka asa aso na lokolo ya droite, kolinga suti atya aso na lokolo ya gauche. Moto oyo oyebi ke esi bobebana mpona toshite, nga na okeba course. Moto oyo oyebi ke bosi bobebana na ye, bandeko nyonso boza kotala ngai, so oyebi ke moto oyo tosi toswana na ye, mama, kobongisa te. Kobongisa yango ezala kaka oke tolimbisani, mais distance. Mpo moto oyo bosi boswana mbala moko, yebaki mbala mibale ekozala, mbala misato ekozala malamu. Distance. Moto oyebi na conscience asasala yo mabe, distance. Moto asalaka moto mabe kaka moto ayebi moto. Moto ayebi moto te asalaka moto mabe te. Akoki kosala mabe, mais lokola ya moto ayebi yo te. Moto asalaka moto zwa makasi aza moto ayebi ye. Biso so tobanda olata baculottes, ndeni ya komolata pantalon. Biso so tobanda olata baculottes, ye komolata pantalon ndenge nini? Ye komi na moko kolata pantalon, et peut-être balata baculottes. Moto ya ndenge wana asala moto ya mabe, ye nde akosala mabe, mpo bobanda kolata bapantalon bino nyonso. Yo obanda kolata baculottes, komata pantalon. Toteyama. Bamama babengenge ebele na bapapa kutu. Ndeko, soki moto asasala yo mabe, kozongisa pembeni na yo te, kozongisa te. Ata liloba ngo ya Nzambe ye ndenge nini, kozongisa te. Soki aya koya koachever yo, na monoko ya mboka na biso balobaka na interprétant na lingala ke moto azongelaka eloko mbala ya mibale, babomaka ye. Exemple, okokende quelque part, oyibi, oyibi bien, ozongi na yo, ovandi. Ntango okende pour la deuxième fois, bakokanga yo, bakoboma yo. Alors soki moto asasali yo mabe, kozongana na ye lisusu te. Bokozala binemi te. Mbote, mbote, mbote ya nango eloko te. Bonjour, un petit bonjour ne coûte rien. Bonjour, bonjour, c'est bon. Mpo bokokuta mpe apote, bonjour, bonjour, bokomi bonjour moko ya bato bayebana tika. Bonjour, bonjour, oyo tokutana na bavoisin kaka, bonjour madame, bonjour madame, alekani, apesa kutu tante ke, oh, bonjour madame, vous allez bien, vous habitez ici? Eh, eh, yaka bonjour, oui, bonjour madame, bonjour madame, bonjour, alekani. Faut koma na bonjour moko ya ndenge wana. Mokili eza mabe makasi, mokili eza mabe, tomoni yango ti? Opération sokola entourage na yo, nettoyer, sokola entourage. Soki moto bosi bobebana na ye, bozongana na ye lisusu te, bozongana te. Soki déjà moto asasala yo mabe bongo, soki bozongani lobi, nde akosala bolamu te. Akolinga nde sikoyo aboma yo, odisparaître mpo na libela. Mpo moto asasali yo mabe akoya kosala bolamu te. Non, aya kosala bolamu te. So asasala yo mabe, c'est fini. Makambo oyo eteya biso nyonso. Nga kutu sinaleka wana déjà. Lokolo moko nyoka asa swa, nyoka asa swa nga na droite, nakotikala su nyoka gauche te, pas question. Bagarde fou, fongola porte comme ça. Voilà oyo nanga tosola yango wana mpona obima prochaine mission. Bokoyoka ba voice, nayebisaka bato nyonso tu te. Olingi oloba likambo, tinda voice na cha. Bokoyoka ba voice oyo bato bapesa ba témoignage: nga mpe basalanga boye, nga mpe basalanga boye, nga mpe ekomelanga boye, nga mpe ekomelanga boye, nga mpe ekomelanga boye. Mpo esalama trop makambo oyo, ça fait mal. Moto oyo boliaka nde bomelaka na ye, ozwa ye oyo mwana mama, oyo ami na nga, mais soki moto wana asali yo mabe, okobosana te. Bayembi mpe bayemba: kolimbisa moto ezali kobosana likambo te. Kolimbisa eya kobosana te. Mpo na lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anube chanel. Bana betu bonse, porte verrouillée. Peut-être je ne j'irai pas.